Suivez-nous sur YouTube et tapez Solo Kimball TV. Sedeto wanzambe tata mwanda velela beto bana bakutukolombelo bakafulu watu sikitikisa. Kimbangismo ye. Kimbangismo ye. Kimbangismo ye. Kamboye. Kamboye. Bajenoye. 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 Eumwe, Embaje, Bilunga Kure, Yamara, Esemobi Semote, Kiese Uga Kiese Kui, Chai Uga Chai Kui, Nakuba Tata Moana Pe Tata Moni Monsanto. Les lois mardi, et ça me condamne sur la gêne. Tu y quand on 5 mois et pas à papa Mbenda. Tu y papa Kimba. Butami wanankam. Kolia wanankam, Nkamba. Akangame wanankamba. Bamimi na mbanzangu. Kuna bapoza ke ba question mingi. Si vous avez condamné à mort, faut kufa. Mais on va la boloko. Position de bango batindaye na boma. Ya lubite. Ngako na boma te. Na likolo. Et pas moi bandelaka. Des batinda na Lubumbashi. On a Salaki 30 ans na Boloko. 9 ans na Siama Belé. Et puis c'est combien? 39 ans, oui, solo. Touloubaka. Est, ouest, nord, sud. Na 50 à Sekwaki. Akenota la bankole na loa. Kuna na lobela ki makamo wana. Que Tata Nzambe a pesinga 4 coins du monde. Na dirigé en haut.
lelo biso na passe este alobelaki eza na passe yango bazotinda biso mabondeli meme na bandako mabondeli ezanga te meme na ndako ya nzambe totyaka este na mabondeli meme ne babeko batindaka biso mabondeli ya bangonga wana mpe tokobosana ngo te kamo nyonso nkolo yesu alobaki eza na bible kamo nyonso bapapa balobaki eza na bible papa kimbango mpe eza na bible nkolo yesu alobi ete libanga moko te ekoki kotikala likolo ya banini ekosala nini biso tozosenga kimia ya mokili mobimba kimia ezala na biso mpona kokanisa este ndenge mpasi ezali bandeko na biso baza na mpasi mokili mobimba mpe bagere ezali tobosana kosala mabondeli te kimia ekota mokili mobimba mpo mokili mobimba bapesaki na tata Kimbangu biso tozali bakretien ndenge toza bakretien donc tolali tata Kimbangu awa nazosenga ezala mwasi to mobali un jeune moto ya Kikongo abima na kati moto ya Lingala abima na kati moto ya Swahili mpe abima na kati Chiluba mpe abima na kati biso nyonso totala kuna na mausolée topondela likambo ya eza koleka na mokili na biso na este mpe mokili mobimba tobengi mama princesse Nafaki mama princesse Nafaki mpona oyo etali Swahili tobengi mama révérende Bisengo Elebe mpona oyo etali Lingala tobengi papa Paulin Kalumani mpona oyo etali Chiluba mpe révérend Sukami mpona oyo etali Kikongo même peu français de mon collègue partout bitumba ezali tobengi mutu moko ya français toyebi te soki révérend Matondo azali simandenga na kosilisa toyokani bakoki ale totala na mausolée Tombe Papa Simon Kimbangu Kiangani Mungu. Sisi watoto tunapiga magoti na tunakunja nyuso zetu chini kwa sababu hatustahili. Acha basi Baba Mungu Bwana wetu Yesu Kristo na Baba Roho Mtakatifu Papa Simon Kimbangu Kiangani muweze kutusamehe kwa dhambi na makosa yenye tunatenda usiku kama vile mchana. Na wakati nyinyi umetupatia upendo wako na huruma wako kwetu, acha basi utupatie woga wako Baba Mungu tupate kuogopa kwa sababu ni mwanzo wa akili, na utupatie hamu ya kutafuta ufalme wako kwa sababu yote yenye nabaki utaweza kutupatia. Tunakushukuru kwa sababu umetulinda, upendo wako mkubwa kwetu unatuonesha kipindi cha sai. Tunakushukuru na umetupatia muda ya kuweza kulia juu ya shida mbalimbali tunazo. Angalia katika este watoto wako wanakufa, damu ya watoto wako inamwangika kama vile mtoni wa maji. Sisi tutakuonesha nini Papa? Ni wewe uliumba mtu kwa mfano wako.
Kwa nini shetani anapenda kutugandamiza na kuweza kutukamata anotage, surtout ili tupate kuasi na tuweze kupotea, ili tusifurahi nawe pamoja. Baba, tunakuomba upate kutusaidia, ututilie kinya katika dunia mzima, tupashwe kufuata mapenzi yako, tushike amri, kazi na mapendo, ili tupate kufurahi nawe pamoja, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na Kongo misato abule Zambe tata kolo Yesu tata molimo santo. Zambe na biso papa kisolo kelo shale Daniel. Zambe na biso papa dia lungana kiangani Salomo. Zambe na biso papa dia ngenda kuntima Joseph. Bino basa tukati na moko tata smoki mbako kiangani tata molimo santo. Tata ya mabota ya mokili mobimba pe mokonzali ngomba papa totonde obotondi. Pamba te bolingono ezali monene. Obateli biso banda butu mobimba omonisa biso tongo. Obateli biso lisusu moi mobimba papa oyo tokomisa biso na ngonga oyo ya pokwa. Lelo ezali mokolo ya mardi. Oyo tata molimo santo bwangisaka bandeli ya mokili. Na mokolo ya mardi ozalaki kokita na 16 na kati ya paradis mpona kotala koko na biso mama Eve na papa Adam. Yango bongiseli biso mokolo yango po ete toyoka yo Yawe oyebisela biso mabomba ya likolo. Yango na tata na tina likambo monene oyo eye na kati na mokili. Likolo na se osalaki yango na liloba. Yo tata molimo santo obandaki kovanda na likolo elongo na batata mvala. Kasi Lucifer bino boponaki po ete azala mokonzi anyangela banjelu. Kasi ya zuli kanisi amoni kemo ezali na mokili nde ya tunaki pote ya kita na mokili na posa na ye ya mabe nde batindi epana tata molimo santo ya boy kokenda yango na nde kobwakaki awa na se ntango ya kiti awa na se alobi yo tata nzambe na likolo mokili ezali ya ye liloba wana o Lucifer adeklara papa kino mokolo malelo ezali kopesa biso pasi. Yango na bitumba ekoti na kati na mokili mobimba po ete ye alobi yo tata nzambe na likolo mokili ezali ya ye. Yango na kolo Yesu asengaki yo tata molimo santo okita le 12 septembre 1887 okiti po ete oya kolongola liloba wana nde awa na kamba nde okiti elongo na Yerusalemi ya sika mpona kobikisa mokili mobimba. Nzambe na biso mokili ezali ya yo, mabele oyo ezali ya yo. Lucifer asalaki ne ata eloko moko te, kasi yo ponaki koko na biso ata na Eve bazala na mboka oyo aye kobungisa bango. Lelo pasi ekoteli biso na kati na mokili mobimba. Tata molimo santo yo okitaki po ete olongola bokonzi ya Satana. Yango na tata bundela biso etumba oyo na biso moko tokokoka yango te. Pamba te Satana liloba wana ebebisi mokili, ebebisi nzoto pe milimo na biso. Identité ya bonzambe elongo papa tozali komona pasi akomisi biso baumbu. Nzoto yo salaki po te salela papa ekomi kosalela nde Satana. Yango na nzambe na biso yokela biso mawa. Na mai mazali koleka kati na mokili. Yo tata Simo Kimbangu le 29 juillet 1950 na loa olobaki nga Kimbangu mwana bakongo na longi mokili. Kolo Yesu apesinga 4 points du monde pe 5 continents ezali ya ngai. Lingomba ekotikala moko, monoko ekotikala moko, bokonzi nanga tata Simo Kimbangu yango nde kotambolisa mokili oyo. Tango ekoki papa ekeko ya mine ezali ya yo tata molimo santo. Na mai mazali koleka kuna na este papa, mabele oyo ezali ya yo. Tike toloba mongongo na o papa, otelemisa bende no mokili mobimba mozwa kimia. Mokili mobimba motaleli moberese yo. Ofandi na mboka Yerusalemi papa wote bakonzi nyonso tu ya mokili mobimba baya kofuka baliboso na yo wote opesa mibeko kotambusa mokili mobimba loba kaka seli loba yoko wote 4 points du monde pesa continent papa kimeko kwa kokota totalela kaka yo otambusa biso opesa biso mayelo ya yo ozongisa biso na identité okoko na biso atana Eve bazalaki na ngone banderi ya libela na kongo ya tata ya mwana pe tata molimo santo tokosengela kamas Mujini de benzam ditado, mujini de makaleni wa Yesu Kristo,
mujinja nyume kumusambi papa simo kimbangu kiangan nzambi mutamba bwang mutambali mupong nzambi munkachuma bantu papa tupinga jiswa sangantu asibidila bol bobulambo bujuba mushimu kol si tuipato bini mwabeo kimba chama papa taela bulombo mushindu jibunywa kana jitalala ka jenaku taela ku est jitalala ka jenaku papa ku est bana bebe badibuntu ako papa monu mushindu jibana bashala badila ba papa kote mkwabo mama kote mkwabo fami kabe cheni ba manyangana wa vite ijimika la ku est papa tufuile luse si bijibwa mibi yetu papa tufuile luse papa tubuki tila tupeshe jitalala bulobo bushimu bujibumu makana papa jitalala ka jena titulomba jitalala ku papa simuki maukiangani wewe mujini bufu mbokufile jitalala mukachuma buloba papa menjetu ni michima yetu tibayi pesha mubianza mwebe wewe kujini cha kutupeshe jitalala utufile luse kumalo onso atitenze butupuni munya adikaya sangisha bufu mubwebe papa tufuile luse mujini datatu jamana niganyumu mimi. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, Papa Simon Kimbangu Kiangani, toi qui fus, qui est et qui sera d'éternité en éternité, puisque tu es Dieu. Nous t'implorons en ce moment, car ta miséricorde, ta compassion, ton amour est si grand que nous sommes à genoux sur ton ordre divin, face tournée vers ton corps sacré, dans le mausolée, vers le corps sacré de nos papas, de maman Mouilou. Papa Simon Kimbangu, que puissions-nous te demander en ce moment, si ce n'est que ce que toi-même tu nous recommandes de dire, c'est-à-dire d'implorer ta compassion, ta miséricorde au regard de ce qui se passe dans l'Est de la République démocratique du Congo. Quelle souffrance! Depuis des dizaines d'années, cette guerre qui perdure, qui a déjà fait plus de 10 millions de victimes, qui a déjà fait 1 million de déplacés de guerre, sans compter les orphelins, les estropiés, les handicapés et les malades de toutes sortes qui sont sans traitement. Tout l'Est est jonché de cadavres, le sang coule, des flaques d'eau partout, parsemées dans tous les coins et recoins de la République, Papa Simon Kimbangu. Et pourtant, en 1921 déjà, tu avais prédit ce qui arriverait dans notre pays. En 1952, tu l'avais dit à non-collé que tous les quatre coins du monde t'a été donné par Jésus-Christ. Papa Simon Kimbangu, qu'est-ce qui te manque? Qu'est-ce qui te manque? Des prières fusent de partout, tes enfants pleurent, des réunions de soulèvement à Kinshasa et partout ailleurs. Le monde est en ébullition. Papa, pardon, ne laisse pas couler constamment le sang des enfants, surtout dans ce pays sacré, dans ce pays béni que tu nous as donné comme cadeau. Papa, merci encore de dire un mot pour que tout cela s'arrête. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Na kukumbatata ya mwana pe ya vya ndongo nzambe betu papa kisolo kelelo fumweto Yesu Kristo papa dia lunga na kiangani tata mwanda velela nzambi papa dia ngenda kuntima nzambi tatu ya ndongo na nzambi mosi papa Simon Kimbangu kiangani pe vya ndongo nsadisi yiki matondo betufana vuto silange mpamba venle kwange kendange zolange wala kazi yange ya ndeme kumisa beto na kilumbu ya bubu yae kasitala yinza beto lena songa nge yinza ve mpamba ve yinza ya saloka na nge mosi enge kutungeke zungalaka na yinza na sekonde mosi ngeme kukana kutala yinza ya uvimba
yani nkhadi ya mpemba yiki sorte ya convention beno salaka na yani inanefana continuer kusiokuna kukwamisa bivangu ina yange pe kunwani na ntoto yai ngenge salaka ya mekumaka asosieto ya kintwadi na nkhadi ya mpemba kanati imbi ya masumu wa beto yao betume bakila bitumbo ya kuvondwa fuila beto nkenda nge ya mbandu kambandu talila beto na disu ya kiadi atana mpasi ina mwana nge mfumoto Yesu Kristo komunwa kana dikuluzu atana mpasi ina yange ngesalilaka mvula 30 na pelezo kutibulwaka na dibulu ya maza mungwa mpasi ya bankaka beto ngefuila beto nkenda papa Simoki Mbangu ngekena boloko kasi ntango babeleje bakuzaka lomba seku na bana nge samuna ntino baovuandaka ya kukangama nge mosi ya kukangama menge kwenda kakangulani bubu ya itata Simoni Kimbangu ngeke ya kimpwanza nini mezanga samuna kukangula inza lemvukila betu bamevwa bamekota mimfwangabu bamekota na insenge ya kivuila tangu ngebenga na kababelije mbe makulo mpamba kwa ninge ningisaka tata mwanda velela kiwisa na lulendo ya kenange meso kwa ni ya mpamba ngeketala kuna na est tona inza ya mvimba lovuvo mumekuisa na yao kufikila beto ntangu na kilokula ya ikena kusalama kanatia kena luzolo wange bika ya sikila kasi kana nkubika ya nkhadi ya mpemba kivuvu kele keluvuvamo yenge yake kita samu batantu wange bakufu ansoni na kumbatata ya mwana pe ya mpevya longo munazola kongese ye mwana velela luwili bisambu byokele kala beno ba masemeto lutuwa lwatutanena lwatusweka kuna champeta mienu lwa manisa mvita mona bikongo ya bianza kangwa nzami wa kembela ensamu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa nzami wa siritu yeuntu ya mwana velela bika kalanga yetu tuka kwa yelevu seye mwana velela. Amen. Merci beaucoup Novanda. Bonjour la famille, bienvenue sur ma soirée Kimbangu TV. La kopa tata mwana pe tata moli mon centre. Biso tozali ba chrétien. Inge toza ba chrétien to tolandi tata Kimbangu. Awa nazosenga. ezala mwasi to mobali un jeune moto akikongo abima na kati moto alingala abima na kati yamekumaka asosieto ya librement kobala na nzambe na bango yango lelo totia wana mabondeli nje koyembaka waje toki tata Kimbangu aloba mongongo na ye bazali mpe bazali te boya na toyoka ngoba etamba mokili mobimba biso tolingi kimia eyingela mokili mobimba bato batambola librement yoka kolinda na biso Nzambe Kimbangu tofukani liboso na yo tala biso linga biso tala malandi pe bitumba tojani se kofuka
Koloyaka
kwetela bikisanga kolongaina bengiyo yakalongisanga posana esalema kolongaina bengiyo yakalongisanga posana esalema Merci, Bokena Rovanda. Tolanda Oyetikali, Ngasugena Silisi, Tokesi Mikro Epa ya Papa Mbenza, Oye pe abongisi suki ya 5 mois, suki pe makambo tuzo 5 la mabonde ya Est, ye mokwaza na maloba koloba. Papa Mbenza ngana Silisi na komba tata mwana pe tata mwana mosanto. Amen. Tunalia wa baba na wa mama wakilia, tabu inazidi duniani, tabu. Sisi tutaishia wapi? Vijana wake wanumekulia, amani nakosa duniani, tabu. Ona namna tuko tunalia wa baba na wa mama wakilia,
wake wanomekulia, amani nakosa duniani, tabu. Ona namna tuko tunalia, wa baba na wa mama wakilia, tabu inazidi duniani, tabu. Sisi tutaishia wapi? Vijana wake wanomekulia, amani nakosa duniani, tabu. Kimbangu, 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 sikia ombi ya viumbe vyako. Kimbangu, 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 sikia ombi ya viumbe vyako. Kimbangu, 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 sikia ombi ya viumbe vyako. Twakosa kimya na Afrika, twakosa kimya Ulaya, Oceani, Marekani kimya iko, twakosa kimya na Asia, twakosa kimya na Afrika, twakosa kimya Ulaya, Oceani, Marekani kimya iko. Kimbangu, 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 sikia ombi ya viumbe vyako. Kimbangu, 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 sikia ombi ya viumbe vyako. Kimbangu, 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 sikia ombi ya viumbe vyako. Twakosa kimya na Afrika, twakosa kimya Ulaya, Oceani, Marekani kimya iko, twakosa kimya na Asia, twakosa kimya na Afrika, twakosa kimya Ulaya, Oceani, Marekani kimya iko. Kimbangu, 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 sikia ombi ya viumbe vyako. Kimbangu, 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 sikia ombi ya viumbe vyako. Kimbangu, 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 sikia ombi ya viumbe vyako. Kimbangu, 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 sikia ombi ya viumbe vyako. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV.